bino na bilukumbu biswaki nkosi ya mbemba oyo wapi azali kokamba lingomba ya nzila Congo à travers le monde. Nayeli bino lisusu na pokwa ya lelo esika wapi namemeli bino lisusu mateya mosusu, esika wapi bokoka kolanda ngai na bokebi. Ngai natondi bino na ndenge mpenza mpenza bomesani komipesa esika wapi bolandaka maye manso oyo vraiment biso tobimisaka. Tala ba coup de fil ya modele modele oyo ngai nauti kozwa, esika wapi bato bazali kotuna me mpo na nini biloko ya sika ezali te, mpo na nini biloko ya sika ezali te. Bato baza komituna komituna. Ya solo tokobosanaka bino te, à chaque fois, chaque mois to chaque 2 mois, biloko ya sika ekobanda koya, parce que mingi ya koloba ezali na yango. Esika wapi tokolobaka, tokolobaka ti kino tokoleka na mokili oyo. Me ntango makasi ezali, tokolobaka. Mpo na nini? Parce que Tata Nzambe apesi biso nini ya koloba, bakulu bazali kopesa biso nini ya koloba. Esika wapi tokoki kokanga monoko te, tokolobaka kaka. Matondo mingi na ndenge mpenza botie attention na bino mpona kolanda ngai lelo oyo. Ngai nayeli mpona kolobela bino nyonso tu oyo wapi babengami bana na bilaka. Bana na bilaka bazali bana oyo bakoko na biso batiaka bilembo wuta kalakala, parce que bana wana bazalaka na mission monene oyo wapi bakoya kosala na mboka na biso ya Congo, na mabele na biso ya Afrika, au point de vue politique, au point de vue science, au point de vue religion. Yango wana bana na bilembo mingi balalaki bapongi, bana na bilembo mingi bazokontinue kolala bapongi. Ntango oyo ngai na ye nazali kobeta ngonga, nazali kobeta ngonga esika wapi nakoka kolamusa bana na bilaka, bana na bilembo oyo wapi bakoko na biso bazali kotia motema na ntango oyo. Bandeko balandi, eloko nini babengi bana na bilaka? Bana na bilaka elingi koloba ete bana wana bazali na elaka. Bakoko na biso balakaka bango likambo oyo wapi bana wana bakosalaka. Yango wana ntango tolobi bana na bilembo, ezali kaka bana wana, parce que bana wana lokola bazalaki na bilaka, batiaka bango bilembo. Bilembo wana, bana wana baza na bilembo. Yo ozali kolanda nga, ozali mwana na bilembo, batia yo bilembo, kasi yo miyebaka te. Mingi bamiyebi, kasi mingi bamiyebaka te. Me bilembo wana etiami koma? Bandeko, nabanzi bato mingi bayebi histoire na biso kobanda peut-être 1960. Bato mingi bayebi histoire na biso peut-être kobanda 1959, na ntango ya le 4 janvier, na ntango ya bamartyrs. Me bandeko, soki mpenza tomeki kozonga avant 1482, na ntango bakoko na biso bazalaka, bakoko na biso batambulaka na boboto, bazalaka déjà na baroi, esika baroi Nzinga Nkuvu bazalaka kokamba mboka, bala reine Nzinga bazalaka kokamba mboka, politike ezalaka malamu. E tozalaka na bonzambe na biso oyo babengaka Nzila Kongo. Bonzambe wana, Tata Nzambe azalaka kokitisa baprofete ya modele modele, esika wapi azalaka kolakisa volonté na ye, esika ya baprofete ya modele modele bakita na mabele na biso. Bato mingi bakanisaka na mboka na biso tozalaka na profete moko, Mfumu Kimbangu te. Tozala na baprofete ebele. Tozala na bambuta Matswa, tozala na banekodi Mpwanga, tozala na bamama Mbangala, bamama Vita Kimpa, tozala na bane Mbianda Ngunga, tozala na banekodi Mpwanga, tozala na baprofete ya modele modele, bankulu Ntsaku. Alors que kobanda 1482, ntango bamindele baye, bamemelaka biso désordre, bamemelaka biso liwa, bamemelaka biso désolation nyonso. Bamemelaka biso ezalaki kaka mpona koya kobebisa mabele na biso, mpona koya koboma bakoko na biso. Bamemelaki biso bowumbu, baye kochange makambo nyonso tu, esika wapi tokolongwa na makambo oyo tozalaka na yango ya bobiso, esika wapi tokoya kolanda ya kimundele. Bandeko, il faut toyeba yango ete bakoko na biso balobi Naza na kati ya mboka na biso, mabele na biso, toyaka bampuku sorte mibale. Mpuku moko babengi ye mbende, azalaka na zamba. Mpuku moko babengi ye tutu, azalaka na mboka. Ntango yo omoni mbende na kati ya ndako, yebaka kaka zamba kuna eziki. Lokola zamba eziki, biloko ya kolia eza te, mbende aye kosangana bampuku mpo aya kolia. Ata ale biloko, ata olesi ye ndenge nini, yebaka ke mokolo matiti ekobota, mbende akozonga na ye na zamba na bomengo nyonso azwi na ndako na yo. Bamindele bazali lokola bambende na kati ya mabele na biso ya Kongo, mabele na biso ya Afrike. Bayaki mpona koya koluka bomengo yango, bayibaka bomengo nyonso tu, komemaka yango na mboka na bango. Bazali bambende. Même biso, ndenge toyaki na mikili ya Poto, tozali bambende, mpo bomengo nyonso biso tozwaka awa, tokendeke nango na mboka na biso. Oyo nyonso aza mopaya na mboka ya bato azali mbende. Alors bamindele, biso tobengi bango bambende na kati ya mboka na biso, parce que bayaki mpona intérêt na biso te, mais bayaki mpona intérêt na bango moko. Bandeko, ntango baye, babomi politiki na biso, baye kotiela biso basystème na bango, babomi bonzambe na biso. Balobi il faut tolanda bonzambe na bango. Mais bakoko na biso baselaissaki faire te, bakontinue kosambelaka na Tata Nzambe. À chaque fois, Tata Nzambe akoka kotindelaka biso bato oyo bakoya kokamba biso na ndenge ya politike, oyo bakoya kokamba bonzambe na biso. Et à chaque génération, Tata Nzambe azalaki kotindaka baprofete ya modele modele mpo baya kolamusa nzila Kongo oyo wapi bamindele bayaka koniata. Mama Kimpa Vita ayaka kolamusa nzila Kongo na 1702. Bamama Mafuta bayaka kolamusa nzila Kongo, Banembi ya Ndangunga bayaka kolamusa nzila Kongo, Banekodi Mpwanga bayaki kolamusa nzila Kongo, Mfumu Kimbangu ayaki kolamusa nzila Kongo na 1921. Lelo oyo, Nabi Lukombo Biswaki Nkosia Mbemba aye kolamusa nzila Kongo. Alors bandeko, na 1921, ntango baye kokanga Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu baye kokanga ye, mais Mfumu Kimbangu ayebaki ete bazokoya kokanga ye. Alors que Mfumu Kimbangu, na le 10 septembre 1921, amiyebiselaki bato eke ntango na nga bakanga nga esi ekoki. Mfumu Kimbangu aboyaki bakanga ye te. Mfumu Kimbangu akimaka boloko te. Mfumu Kimbangu abangaka jamais liwa, amitikaka bakanga ye, parce que ndenge yango ezalaki. Ntango baye kokanga ye, mais mokolo wana ta Mfumu Kimbangu alobi na bato boye, alobi: "Lelo bakoya kokanga nga, nakosenga na baoyo bakoka kokanga motema te, basimba nzela bakende, mpo ntango bakoya kozwa nga, botika bazwa nga na malembe, bakende na nga de façon ke mobulu ezala te, makila ezala te, etanga te. Soki bokotia, bokoriposter, alors ke boyeba ke ebale ya makila ekokule na kati ya mboko ya Nkamba." Bato nyonso tu bavandi nye, balobi: "Biso tokozala awa, moto akokende aza te." Basoda baye, bakoti na Nkamba. Ntango basoda baye, bakoti na Nkamba, baye kokanga Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu apesi maboko, bakangi bachaîne, bakamati mosusu, balekisi na kingo. Soda wana akamati, asimbi chaîne, abendi Mfumu Kimbangu na brutal. Mfumu Kimbangu asansale. Papa moko alaki wana, bikoma Mfumu Kimbangu e ye bazo kobenda boye, alobi: "Jamais ekolekelaka boye te." Atali na se, amoni morceau ya brique oyo ya rouge oyo batumba na moto. Akamati yango ma na soda wana na mutu. Soda kwei na mabele kao. Ale, basoda bafungoli masasi, to babandi koboma bato. Ale, bato bazwi banzete, bani bitumba ya makasi ebimi entre bato nyonso bazalaki na Nkamba contre basoda. Tellement bitumba ezalaki makasi, bakimi na Mfumu Kimbangu ti bake kokotisa na ndako moko. Basoda mibale bagarde na porte kuna. Basoda bazali kobunda bitumba. Soki bamenace bacivils, ba bamenace bacivils, heure moko bacivils babandi komenacer basoda. Bitumba ekomi équilibré. Place Mfumu Kimbangu avandaki, molimo oyebisi elobi e, mopepe ye ebeti na porte, na fenêtre, fenêtre efungwani. Molimo oyebisi elobi: "Bima na fenêtre, kende." Mfumu Kimbangu avandi kaka boatala kaka neti batomboli, puf, babwaki libanda. Mfumu Kimbangu alingi akende, soda moko amoni, basoda mibale bamoni, ah, balobi motu alingi akima. Baye balandi, ale bakweyisi Mfumu Kimbangu na mabele. Moko abimisi mbeli mpo atia Mfumu Kimbangu, amoni kaka loboko ne bakangi yango. Abaluka na nsima, tala mutu moko géant abaluli ye boye, ala bambi ye na nzete po soda wana abukani. Atelemisi mosusu, abambi ye na nzete, akwei kuna. Ale mfumu soda na ayebisi Mfumu Kimbangu: "Tambola, kenda." Mfumu Kimbangu akei, akei wana pu ake kodinda na potopoto. Ntango adindi na potopoto, potopoto babengaka sauve moi abandi kokenda, abandi kokenda, singa moko ezalaki wana, akangi singa, abendani, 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 ye wana abimi. Ntango abimi, apusani, nzoto na eyaki nyonso ya kopola. Atala, akomi propre, basaleté nyonso elimwe kaka dans le vide. Bongo ye wana amati ti likolo ya ngomba. Ntango amati likolo ya ngomba, azotala boye na nsima, atali ndenge bato bazokobunda, ndenge bitumba ezobundila. Mfumu Kimbangu aningisi motu, asimbi nzela, akei ngomba wana, akiti nde akokende kotraverser fleuve. Ye wana akei na ngambu mosusu. Ngambu wana mosusu akendeki, ntango ye akei kuna, ale baencadrer ye, bakamati ye, bake kobomba ye na kati ya zamba, parce que bayebi eke Mfumu Kimbangu bazo koluka ye. Bapapa bake, bakamati ye, bato ebele bake, bakoti na kati ya zamba. Nde Mfumu Kimbangu avandi, abandi kobetela bango masolo, azali koteya bango, azali kofortifier bango. Mais ntango ye azo koloba, ezalaki na papa moko avandaki kuna, bandaki kolia nguba na manioko. Papa wana asutuki, alobi: "Mais mfumu eto, makambo oyo ngai nazoyoka, oyo ezobima na monoko na yo, antuka nayebi te. Mpo na ngai namoni lokola totongaka ata bandako awa, tobanda kovandaka na biso awa. Yo betelaka biso bamasolo oyo, parce que bamasolo oyo nde yango ebongi toyokaka." Alobi: "Mais mfumu eto, ntango nazokanisa ndenge bato bazokufa kuna na Nkamba, pasi wana na motema nazokoka yango te. Mais mfumu ete, oyebisa biso, bitumba wana eza na Nkamba ekosila mokolo nini?" Mfumu Kimbangu abi: "Nini? Bitumba nini oyo ozotuna oyo eza na Nkamba?" Abi: "Te, bitumba nde ekosila te, mpo yango ebandi nde kobanda. Bitumba wana ezali bitumba ya libération ya Congo mpe Afrika mobimba. Yango ebandi na Nkamba, ekopanza na Congo mobimba mpe ekopanza na Afrike mobimba. Ngai na yo tokoleka, bitumba ekocontinuer. Bana na biso bakoya, bakoleka, bitumba ekocontinuer. Kasi bana ya bana na biso bakoya, bana wana bakozala na bilembo lolenge moko ngai na yo toza nango lelo. Alors que bana wana, bango nde bato bakobunda mpe bakolonga bitumba oyo. Kongo ekokangolama, Afrika mobimba ekokangolama, mpe loposo moyindo akozala na kimia na mokili mobimba." Abi: "Mawa kaka mpo mundele atikili nga tante mpo natambola Kongo mobimba mpo na kokende kolamusa bana na bilembo. Bana na bilembo bazali dans toute l'étendue ya Congo. Mais likambo te, tika bamindele bafutela ngai na bato na nga ticket, de façon que tokende kolamusa bana na bilembo." Ntango akiti motu, afandi moke, alobi: "Ntango nayebisaki bato ete makila ekotanga awa na Nkamba, oyo aza na motema makasi te asimba nzela akende, bato bandimaki bakufa na nga. Balobi: 'Tokokende te, tokozala awa. Soki makila ekotanga, etangela awa.' Mais sikoyo esali ndenge nini ke bato oyo bandimaki bakufa na nga, mais ngai lelo oyo naye kose retrouver awa, bango kuna bazokufa?" Soki nga nayaki awa, ezali volonte na nga te, mais molimo mutu epusaki nga naya awa. Oyo nga naye kosala awa, molimo Tata Nzambe ye moko ayebi nini alingaki, mais tika ngai nakende kozonga na Nkamba, esika wapi nakende komitika na maboko ya ba mindele, esika wapi bakanga nga mpo ete batika koboma batu. Tala bisika oyo Mfumu Kimbangu akoya kozonga na Nkamba et tangu sango epesami ke Mfumu Kimbangu azo kozonga na Nkamba, ba soda bazela Mfumu Kimbangu ata kutu auto blinde bazelelaka yango bongo te. Mfumu Kimbangu azo koya, mais tango ozo tala Mfumu Kimbangu azalaki koya na puissance moko, makolo na ye ebandaki meme ko toucher mabele te. Azo tambola mais makolo na ye ezo ko toucher mabele te. Mfumu Kimbangu azalaki na nguya moko ya kosakana te, nde akoya komitika. Mfumu Kimbangu ye wana bakozua ye, bakokotisa ye na boloko, alors que ye wana bakomema ye na ba boloko lokola ba boloko ya Befale, Lokolama, bakotambusa ye ba boloko nionso tout, nde akokende kosukisa na 1922 na Lubumbashi. Ndenge Mfumu Kimbangu azalaki kotambola ba boloko wana, ba mboka nionso bazalaki kolekisa ye, Mfumu Kimbangu azalaki kosalaka eloko moko wana pona kofongolaka bana na bilembo, pona kofongolaka bana na bilembo. Yango yoki bana na bilembo, bana na bilaka, ezali kaka ba Kongo te, na Bangala, na Baswahili, na Batopoke, batu nionso tout bana na bilembo bapanzanaki Kongo mobimba. Yo ozali kolanda nga ozui temps ya kolanda bande oyo ozali bana na bilembo mais ba koko na biso eloko nini basalaka na bana na bilembo tangu bana na bilembo bazalaki kobotama ba koko na biso bazalaki kopakola bango salite tangu bapakolaki bango salite salite wana ezalaki lokola pona kobomba bango. Tango babombaki bango, bana na bilembo babosanaki ke bazalaki bana na bilembo. Yango bana na bilembo bakotaki na ba mangomba ya modele modele mpo na bakende koyekula ba bisika wana nionso tout bakoko na biso batindaka bango. Batindaki bana na bilaka kuna na christianisme, na bouddhisme, na islam, na maikari, partout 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 batindaki bana na bilanga, bana na bilaka bakende kosala masano, ba judo, ba catch, ba boxe, batindaki bana na bilembo na ba bisika nyonso tout ezalaki na cadre ya kokende koyekula. Mais tangu tangu ekokaki balobi ok na bilukombo biswaki nkosi ya mbemba tangu na yo ekoki kamata ngonga kende partout banda kobeta ngonga banda kolamusa bana na bilembo mpo ete bilaka ezali na bango tango yango ekoki yango oyo balamuka mpo ete bakwa kosala mpo ete bakwa kosala mosala oyo wapi bayelaki awa na kati ya mabele oyo. Bandeko, bana na bilembo bayaki te mpo na koya kosala buzoba. Bana na bilembo bayaki te mpo na koya kokoma soki ndenge nini, kokoma ba collabo. Bana na bilembo bayaki te mpo na koya koteka mboka. Bana na bilembo bayaki, bayaki na banzela bo misatu. Nzela ya liboso, nzela ya politike. Nzela ya mibale, nzela ya science. Nzela ya misato, nzela ya religion. Bana na bilembo bakoya kozongisa politiki ya Kongo ya Afrika na ndenge bakoko na biso balengelaki. Bana na bilembo bakoya kozongisa la science ya Kongo ya Afrika na ndenge bakoko na biso balingelaki. Bana na bilembo bakoya kozongisa bonzambe, bakoya kozongisa bato nyonso to babanda kosambela bonzambe wapi oyo wapi bakoko na biso batikelaki biso. Me bana na bilembo ezali banani? Ezali yo ozali kotala nga depuis yo oya tina lelo olamukaka te depuis yo oya tina lelo osi olamuka kasi makolo na yo kilo yango wana tango yango ekoki ngonga ezali kobetama esengeli bino nionso tu boya tosangana tosala bomoko parce que balobi l'union fait la force tango tozali ebele tokozala na force ntango tozali ebele mutu na mutu akoya tokotala bilembo na ye esika wapi biso nyonso tokoya kozwa directive moko nyonso na mpo na nani mpo na lokumu ya tata nzambe mpo na lokumu ya bakoko na biso oyo wapi bazalaka na biso ntango nyonso tambulaka bazalaka na biso liboso bazalaka na biso na nsima bazalaka na biso mopanzi ya gauche mpo mopanzi ya droite babatelaka biso. Kasi tina lelo bazali kaka na mawa. Mpo na nini? Paske tina lelo yo ozo komibenga mwana na bilembo, kasi nanu olamuki te. Bakoko na biso balingi bamona bana na bilembo basangani. Yango wana tozali kosala bambongi bisika nyonso. Mbongi ya monene ezali na kati ya Angleterre, me yo olingi koya te. Tolingi kosala mbongi na Canada, mbongi na Belgique, mbongi na France, mbongi na bisika nyonso oyo bana na bilembo bazali. Bana na bilembo fo bakutanaka na mbongi. Bisika nyonso bana na bilembo bazali, il faut balobaka ingeta. Bisika nyonso bana na bilembo bazali, il faut bazongisaka ingeta. Ingeta ezali cri de guerre oyo wapi bakoko na biso batindaki, parce que ingeta il faut ekota bisika nyonso. Mpo na nini? Ekwa kofungula baekuke nyonso. Yango wana ndeko, yo ozali mwana na bilembo, il faut koyeba yango ete ntango na yo esi ekoki. Na bilukombo biswaki nkosi ya mbemba oyo wapi ayaki na ngonga, asilaki kobeta na kati na diaspora, esika wapi bato nyonso basili kolamuka. Me ntango bino bolamuki, ntango yango ekoki. Tosangana, boya tosangana, tosala lokola, tosala molongo. Molongo wana ezali lokola nguma, alors ke nguma akomela desordre nyonso tu oyo eza na mabele na biso ya Congo. Nguma akomela desordre nyonso tu oyo ezali na mabele ya Afrika. Loposo moyindo akokende liboso. Soki yo osali mosala na te, kozela te mwana na yo aya kosala mosala wana, parce que elaka ezali oyo Mbuta Kimbangu apesaki. Alobi ete ngai na yo tokoleka, bitumba ekokontinue. Bana na biso bakoya, bakoleka, bitumba ekokontinue. Kasi bana ya bana na biso, alobi te ke bana ya bakoko na biso, me bana ya bana na biso. Bana ya bana na biso ezali banani? Ezali ngai na yo. Yo moto ozali kolanda nga, ntango yango ekoki. Telema, totambola. Soki bokotelemaka te, boyeba yango ete bakulu bazali kati na bino, bakulu bazali nsima na bino, bakulu bazali liboso na bino. Bango bayebi nini bakosala mpo batelemisa bino par la force. Yango ngonga esi ebetamaki. Yo osi olamukaki na yo, mozozila nini mpona kotambola? Motu nyonso soki alamuki atambolaka, me ntango yo olamuki, tala yo wana ozali kozonga lisusu nsima. Yango wana ndeko, ngai wa yo oyo wapi abetaki ngonga na kati ya diaspora, nasili koya koyebisa yo ete ntango ekoki. Yo olamukaki depuis kala, telema, tambula. Ingeta.